toujours la famille, toujours Gilmas, bien mon boyébi. Merci de partout dans le monde. Bande konanga ya Australie, merci beaucoup. Bande konanga ya Brésil, Argentine, merci à trop. Bana Europe mobimba. Moi na tanga bakombo na bino ezate pona soutien na bino massive na Chronique du Net TV. Bino bana Sarcelles. Bande konanga na France wana na pesi bino mbote. Dadi ya kuza na bosanite. En tout cas, makambo za kitoko lelo na lingi tolobela Erichi Watanabe, maître supérieur spiritas. Mutu oyo akomi nzembu na munoko ya de la forêt. Faso wera sona komi kolobela Erichi Watanabe. Faso wera sona komi ko pese la pena makambu na maboko ya ino ya Erichi Watanabe. Makambu ebele ya kolobela artiste misye na biso wana eza ya tro. Alors na kosenga na bino toujours matoi. Pona kokota na muzindo bande konanga na osenga na bino toujours ba oyo bolingaka Chronique du Net TV bo s'abonner massivement. Merci na bino déjà bo s'abonna ba kombo nanga toujours Chronique du Net awa ngai moko Gilmas ange de lumière encre correcteur naza wa pona kolobela ba musicien nyonso positivement lelo. En tout cas soki Erichi Watanabe akoyoka nga un jour soki Erichi Wata akozwa conscience ya makambu oyo eza koleka na monde musical. Erichi Watanabe fwa ibakiaza afa chéri ndenga zalaki vraiment ko déclarer malobana depuis le temps ancien na kati ya maison mère. Il faut to lobela e faut to lobaka ba vérité ke Erichi Wata vraiment ozali pe oza héritier ya kla maison mère ya kla wenge. Faso baza ko lobela yo, faso baza ko protéger yo Erichi Wata soki ande konanga soki oza vraiment na boule ozo comprendre ndenge musique no zo kende ndenge ba vie na yo bazo lobela yo baza ko bwa ke la yo soi positivement baza ko lobela toujours ba bonheur na carrière na yo musical. Erichi Wata oza na droit ya erreur lisusu te to yebi yo za la kamoto na tembe mais depuis que o déposé ba arme komi ko sala carrière komi ko sala musique na yo na ndenge ya bien na ndenge ya sagesse lelo yo moko remarquer te o memeli biso musique moko philosophique o memeli biso musique o toza ko benga toujours intelligente menga na komi ko benga ngo philosophique puisque musique na yo so mutatie la coyote po ko prendre nzembo na bien ke nyo seza maloba ya bolingo me oza oya na ba makambo ozo sala dissertation na chaque nzembo na yo eza dissertation tandis que ya ba misusu za la ka o pesi nzembo boyembi makambo eleki me nzembo ya Erichi Watanabe eza philosophique eza net dissertation bozo sentir introduction ezali développement na conclusion yango ne ozomona a partir ya makambo wana nyonso bato baza koyamba album non esengo baza koyemba yo partout eza na bao baza kondima toujours te ke album oyo ezobe ebeti deja 1 an baza kondima te puisque album eza na elengi moko boye ezozala kaka on dirait loko ya yake eza na une semaine et deux semaines savoir faire yango eza ko sala yo depuis ki ozalaka toujours wana pona ko prepese la batu ba nzembo ya bien lelo ko comprendre ke générique peze loka makila na yo générique na yo oyo ya miange mi de moi yaki oyebi makambo sali yo moko oyebi resultat ya générique wana lelo générique na yo mususu woso oyo eye ko renforcer album na yo miange mi de moi. Toza komona toujours ba qualité artistique ya musala, toza komona pe orchestration na yo, propriété ya Erichi Wata lelo na ebite soki eza na orchestre oyo baza kumeka makambo za kosala Erichi Watanabe. Conscience na yo wana vraiment soki garder yango okomi sika boshik bojar ya solo. Puisque ba boshik bojar ya wenge ba baleka sika yo mutoti kama ozi flambo Erichi Watanabe yo muto simbi flambo ya maison mère, yo muto simbi flambo ya BCBG, yo muto simbi flambo ya Wenge Mobimba.
Batu bakomi kotale la kaka eritye watanabe. Pona ba kalite ya nzembo, kalite ya ba klip, kalite ya ba mizisye na e boshik boja na podium. Antuka eritye watanabe ozana droa ya erere lisusu te. Tozo tale la yo, tozo tala yo. Biso ba fanya mezomere, biso ba na mezomere depuis kala. Tosi portaka na biso de la forêt. Depuis que oshanja kalikile yo moko yebike na naza parmi batoyo to baboya ko télécharger ko yo ka musique na yo mais depuis que oshanja casque nzembo ya dadi wana etinda ngana télécharger na nzembo album ya nini carrière d'honneur o nazalaki ko yo ka nanga te naze ko boya kutu ko yo ka sales de kaka dali neabo mere ko mona ke uzongeli makambo ya vie na yo o comprendre que makambo ze pa vie na yo. Soki nga na lobi na komi ko chari ko télécharger lelo na sombi album no mo na somba ki ango deja na ebandeli mi anjimi demo c'est que bato ebele pe baza ko yaka ka ko soutenir yo yango toza ko yoka maloba vie de la forêt ye mo kwaza ko loba ke mwana oyo toza ko yoka na 40% ka 40% ne toza ko yoka makambo a minene eza koya toko yoka yo. Okobeta ba stade Eritye Watanabe soki okontinye na lire ya boye. Parce que génération wenge nyoso baza sima na yo. Génération mobimba. Eza la ya maison mère. Ya BCBG baza sima na yo lelo. Avec ba spirit abatu ya sikape ba yoko bakisama. Seke sa va, sa va et sa va. Soki lelo batu waza koloba. Kongo mobimba. Esika boza kosolola na batu. Boza kobenga ka batu. Batu waza koloba album na yo eza accepté. Yango na lobaki na bemisyon na nga yo ese beti tango su ba 7 mwa, ba 8 mwa. Na lobaki eritye karez doneri na ye zalaki ya koya ko zua place, ko kamata place pe parmi bagra. Me mi anj mi demo eye ko konfirme zalaki album ya konfirmasyon ya grandere na yo. Konfirmasyon ya savoir faire na yo. Ose ya miziki ya Kongo. Lelo kombo na yo ekoma partout. Ozali susu debitate okoma grand okoma vraiment mbiaka na makambo oyo Eritye Watanabe ozana droit erere te biso bafani ya mizomeri toza sima na yo dadi lelo toza na woso ban generike kitoko soki mutu akoya koloba ke obeta ki bien te etalie mba parce que ba preuve za komonana toke na fikini Eritye mutu akoya ko denigre fikini na yo eza mutu aza motema mabe. Aza motema mabe puisque beta ki yango bien. Eloko na koloba na za kotuna nanu na ba oyo ba grand ba oyo bazana ba soutien ebele. Ba oyo balingaka ba oyo penza basala kake bango nde balingaka bango bafingaka batu pour pona bango kaka. Eritye aza na ye eloko te. Botika Eritye sala miziki na ye. Aza kaka na deuxième album. Aza nanu aza na posa ya polemiki te. Botika kuambrieye, botika kuchia bakali. Paske na minicho yo distraction de esika baza kulingaba mema Eritye na kati. Me Eritye asha kuprene ke distraction eza makamu mususu. Awa tuza na tango ya musala. Eritye Watanabe asha boy makamu ya distraction. Oya koya na distraction italie. Me asha aza koya na ndenge. Tobeta, toyoka. Meyere albome na 2020 ezalaki miyanj mi demo. Lelo to continue meilleur générique esika eko beta ezalaki ya dadi wana aeko couvrir ango lisusu ko renforcer avec woso nani muta ko boye loko aboye soki de la forêt za kondima Kofi Olomide za kondima Jibem Piana papa sheria za kondima Redi ya misi ya zondima ebongo bafani ya pamba bafani basomba ka miziki te bakende ko boya. Eritye azana plus de 20 concerts na aneo. Seto bandi kotala ba goma. Abeti goma se kombe de fois. Ba na niveau ya nini oyo. Kindu abeti. Abeti na Lubumbashi se kombe de fois. Na kini wana kolobate. Na minicho oyo. Auti kobeta na Kananga. Sika mutu ya boye. Kala mingi te zo kene na Espanye. Apre Espanye zo kene na Istanbul na Turki wana boze la ye. Puisque sete musicien, sete artiste oyo. Azoti ya tembe na ndenge ya miziki. Oya kumona ki alekie na chan, alekie na barumba, atia pe totala. Atia toyoka ye. Na minichoyo se Eritye. Kote rumba na minichoyo se Eritye. Mutu oya kutia tembe, atia ya ye tosali komparezo. Banzembu oyo, Eritye atia na albome na ye.
banzembo ebele eyaka après 3 mois eleki 2 mois boye esili tozana 1 an na 1 mois ezokende 1 mois lelo tozokende toloba 13 mois ezokende banzembo yeriche watanabe eza ekomi lokola 20 mingi toza ezokola mingi ezokoma elengi mingi toza ko toza ezo eza komela na marché mingi ezokoma kitoko ekomi 20 mvinyo nga mutu na bandaki makamwana bi miziki ya mutabo eza miliki ya mususu mvinyo bato nyoso ba adopter loko wana bato bayebi mais si kaso totali si ka bien lelo mvinyo komi ezongi epa nani Ericho Watanabe puisque banzembo na soki tozongi na carrière d'honneur retirada banzembo eza kuna eza na banzembo yoki bi bem faso aza koyembela nzembo wana koyoki ba DDD faso eritia beta banzembo wana tellement que mutozala ka parfaite tope sa yeta a continuer na 3e album soit ba single yoko ya tukumona makambu mineno Ericho Watanabe ya kosala mais na mini choyo soki mutu abeti des albums, des premiers albums na ye vraiment réussi. Abima pe premier album na zo pe révélation de l'année, abima révélation de l'année. Deuxième album na ye oyo ezo sa sabash ba album nyoso na banzembo nyoso za kobima. Eza la banzembo ya fali, eza la banzembo ya feri, eza ko éliminer ngo puisque faso Ericho beteli album na ye oyo miange mi demo. Ah, banzembo za wana, bagombe na gombe. Nzambe moko ayembi na redi ya misi. Titre kiminga wa, soki nani biloko kwa moko boy. Titre, banzembo wana ufandi boza koyoka, uyoki ba streama. Banzembo misusu za ondire ya ba cinema. Banzembo misusu ondire ba ere cinema esila ka ba ere baza kuchia ba titre wana banzembo ebeta ka na nini na kachi wana. Ozoyoka banzembo, obi meno, Ericho ye makasi. Ena to pesi poto yo kayo kabanzembo na yo ezo continue kozala neti ya sika. Banzembo ya Ericheza kaka ya sika. En tout cas courage bana mezo mère bino batu bosepela kana na muziki ya wenge. Buzana mwano baza kubenga Ericho ya muziki ya Congo. Buzana jeune moko baza kubeta muziki kitoko Ericho ya muziki ya Congo. Kote koyemba boyebi bi atikala kuratete depuis mezo mère banzembo na nyoso ezalaka toujours bien. Aeko oseye moko na carrière solo, premier album révélation de l'année avec banzembo kitoko na kati. Lelo aeko confirmé sika après un an bomoni bino moko ke non un an mobim banzembo eza ko betama. Ezalaka rare komona mutu ba beta ye pendant un an na album moko. Ericho Watanabe bazo beta ye banzembo zonga kaka lokola ya sika. Banzembo ya Ericho komi net mvinyo. Banzembo ya Ericho ekomi ezo koma eza na ebite ba caviar soki ezaki na restaurant ekomi ba caviar ba biloko otoke mutu ayo aza kolia ngo avec appétit mais tope se richeta ba oyo bazoya toujours ko sala ba campagne contradictoire ba campagne de stabilisation ko tchaka ba bato dans les rues ya Ericho wata Ericho azana nu jeune par rapport à bafali ya baeri ya bafere Ericho auti ko stabiliser ko confirmer nini vie artistique nae na monde ba musique na biso ya Congo pe ya Afrique lelo Ericho za sous ya Congo te azobeta na ba Afrique du Sud azokene ba Istanbul ba nini oyo ba Espagne abeta déjà Olympia akota kiti na kati mais abeti te pona ko doze na ba combattant bozomo na makambo za ko sala bozomo na ba every Ericho Watanabe azako sala mutu oyo ase azape na posa ya soutien ya ba chroniqueur na ba journaliste na muziki ya Congo eza Ericho Watanabe puisque azako tombola pe bendele ya Congo libos likolo ezaka ka ferite ezaka ka falite ba musicien baza ebele Ericho azape na place na muziki ya Congo ino subi pe na place na muziki ya Congo ba déplique pomba bazana na place na bango na muziki ya Congo soki mutu asali likambo abie tozala na esprit ya kolobela ye
batu bakomi troka ka mutu moko po baza ko banga soki balobeli mutu mususu bafane bako desabonner bako kima ye ba faux journaliste bango wana vrai journaliste nde mutu oyo bozala bozala te bolinga bolinga te botala botala te me akoloba vérité nde sika biso tozali ba vérité ekotika la vérité tozalaki na ba ambrema liboso pamba pamba ya koloba ba n'importe quoi mais lelo ke Dieu soit loué. To longwe na ba mprizo wana ya satana ya kufinga kabatu. To longwe na mprizo ya satana wana ya kuchola kaba makambu ya bien. Lilo toko ni kolobela kaka bolamu ba makambu moko positifu na miziki ya Kongo. Aloro, na pesi bino ba mboti ba bo debi de la semaine. Eza ngamu tunabino Gilmas ange correcteur, ancre correcteur, ange de lumière. Na pesi bino ba mboti ya tro. On est dans les bots toujours, restez connectés, restez scotchés. Naza mutu nabino kala mingi te bokotala ba vlog na banda ko sala na niveau sika ya Canada na la kisabino pe ba via kotoyo maleme malembe molo molo toza koya onela.